Grave. Bokoto, peuple zaïrois, Bokoto. Libosona nous tobanda. Na pesi bino nyonso tout bambote pay bozoami. Combattant, combattante nyonso, résistant nyonso, diaspora nyonso, babundeli nyonso ya mboka Zaïre. Babundeli nyonso ya mboka Congo, Congo oya ka ya CT. Po oya seza l'occupation. Babundeli ya mboka Congo. Na pesi bino nyonso bakuku, mabota nyonso bakuku, ba mama ba tata. Mbote, mbote, mbote. Kaka ndenge toyaka, na kanche za bato ebele. Oyo bazo zela paske na video na uta kiko sala. Na video na uta kiko sala. Na loba kike na kotia numero a konti. Me na cheki numero a konti te paske na zaki na mwa problem moko boi. Me na numero na video oyo. Oh, na sali lelo, na sali lelo, boko mo na numero a konte za wana. Ndenge kaka toza kwa ya pona kuloba pona mboka na biso. Tango ekomi mabe, bino mo bozo mo na makambo ezo leka na mboka. Kongo eza na nuliberete. Kongo eza na nuliberete. Toza na okipasyo ya makasi. Yangona malembe, malembe, eko zalaka libere. Yango numéro konto nga na tieka nde na ebisa kibino. Toza na soutien te. Peuple Zaïrois, toza na soutien te. Peuple Congo, toza na mutu oya ko soutenir biso te. Toza na mutu ko soutenir biso te, a part ya Laura Sokoko kuna na Luanda, ye mutu ko soutenir ba mai mai, yango biso pende tozali na kati ya diaspora. Biso nde toza na kati ya diaspora awa. Na bolingo ya nzambe. Ndenge na uta kiko loba. Tome kananu kosala efor. Di ero. Eko sala yo loko moko te. Eko sala yo loko moko te. Numero a konti boko mona ngo eko lekawana. Bon mekananu kande na ebisa kibino mo meko pesa nga konfiansa. Paske to soutenir bango. Bato bazo bunda na biso. Ba Rwanda bazo bunda na biso. Ba Uganda bazo bunda na biso. Ba Tanzania bazo bunda na biso. Ba Burundi bazo bunda na biso. Ezali, pardon. Ba pays voisins belé. Bazo bunda na biso. Ba ngo baza na soutien Monesco azo bundisa biso. Na minute yo toza neti bana bitike. Elike na biso ezali kana nzambe. Toleni na nzambe na bandeko na biso ba mai mai o baza kuna. Yango pe bandeko na biso ba mai mai, fo pe bazala na soutien na biso. Bana besoin ba kisi, bana besoin ba bot. Bana ba besoin ba ya makambo ebele, bazo tambola kana bazamba, bazo soufri kuna na bazamba. Tala musala munene bango bazo sala. Ebongo soki biso to soutenir bango te. Ebongo soki biso to sali effort de guerre te. Eko uta wapi? Toza na mutu te biso toza na biso na mbongo te. Tana muta ko soutenir biso te. Yango na ye. Na ye kaka ko motive bino. Ba mama, ba tata. Bana de partout. Diaspora nyonso. Eza na Amerika. Eza na Canada. Eza na Allemagne. Eza na Suède. Eza na wapi. Oyo amoni vrema ke ana souci ya mboka na ye. Oyo amoni vrema ke makamu. Oyo eza serye na kati ya mboka na biso. Oyo amoni penza ke. Chilombo ateki mboka. Oya zana susi wana. Numero konti za wana. Bo mekana nukotia. Ba 10 euro. To sengi 50 te. 10 euro po e permettre. So ki toza li 100. Toza 1000. Toza 2000. Ya Laurent Sokoko alobi. To sa la geste. O etikali ye moko akobakisa. Paske ye de mutaza ko soutenir bango. Kamem. Ye zo soutenir bango. Biso pe a. Fo to sa le for. Moko boye. Ba mama kutu angani. Bazo pesa. Me ba papa.
ni ero bokangi motema pona Congo bo fungola mitema mboka na biso tozala mabele mususu te tozala mabele mususu te soki ba botoli biso mabele wana ha toko ma peuple nomade tozanga mboka tala neti na minute oyo na kati ya Kinshasa ba Rwande ba tondi ezali susu ya kobata mate peuple Zairois peuple Congo akomi kokoma mukie na kati ya Kinshasa ndenge na utaki koyebisa bino batu bazo benga biso bazo yebisa biso ezali susu te ba Rwande ba komi kosala ba action ba komi ko traumatiser ba Zairois ba komi ko traumatiser ba peuple Congo na kati ya mboka na bango. Boyebi na minute na kata Kinshasa. Peuple Zairois za suna makasi te. Baza na force te, baza kokokate parce que ba Rwandais bango bana tout. Baza na minduki, ba yaki mission pona ko terminer batu. Na deal oyo ba salaki na Kabila. Oyo Félix a salaki na ba Rwandais pardon. Bozo mona ke avion na bango eza koya e ya kotonda ezo zonga vide. Bango wana nyo sotu bazo tika la wana. Bakomi ko etufe biso. To komi ko koma mukie na kati ya sirtu na kati ya kapital. To komi ko koma mukie. Etika li mukie baba na koboto la biso ba lupang. Bakote liyo na lupang babomiyo baboto li bino lupang. Boko loba. Boko funde pa ya nani. Mboka wana justice ezate. Soki Rwanda bango batu baza na kati ya pouvoir na Congo. Soki baboto liyo lupang, babimisi bandekono na lupang, babimisi mama no tatano na lupang, baiko vanda wana. Yo diaspora, yo zana poto, oko samba na nani. Oko samba na nani, yango wana na yeko motive bino, to sa l'effort de guerre, po ba mai ba avanse. Bango bazo salam, so neti lelo na beni. Ba bomi ba tuna beni, ba Rwanda ba komi na beni, soki ba beti porti koko koko fungoli te babuki batu bakufi na beni lelo basi mibali bana mikeba kati bango maboko bapanzi bango ba mitu na machete na kanisi bino moko bomoni pe bo yoke information wana entre ta ba mai mai bazana nu musika bazana nu kobotola ka bamboka wana mike mike bango basali strategie na bango bakei na beni babomi batu a complicité soi-disant ya commandant moko azali kuna o aza soki muta far DC hein nzoka aza mutu ya ADF Nalu yango na eko senga bakoki kolongola bango na kati ya commandement wana te hein bakoki kolongola nanu bato wana te parce que bakoti wana ba infiltré bakoti na kati ya Beni bana ya Beni bobi malibanda bolala na banda kute bo pelisa ba ba moto libanda. Chilombo asa sinyaki ba di. Ayebi si ba Rwandeke. Ngana bino toza suna problemi te. Ngana sina sinyaka ba di nanga. Etika li bino moko bo salo bo kokiko sala. Yango omoni ke. Barme wana nyoso tu. Ya nzinga nzinga. Eza kobundisa biso. Biso toza na mutute, ni Amerika kokote la biso, ni Belgia kokote la biso, ni France mutute. Yango be fort de guerre wana soki biso moko to sali. To Congo li mbongo malembe, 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 na tia numero akonti wana. Bande konangai. Soki momoni nga na zolo baboye, lobi na nyinga kina sale mission, na ba susi ya makamba Congo, tansyo ya mataki nga makasi na koka kite. Na yele lo, na yeko sala video. Pona ye bisabino, na boni mwanzambe, mboka waneza ya biso. Mboka waneza ya biso, pardon. Eza ka 10 euro, eza 50 te, 100 te, 20 te, kaka 10. Bo fungola mitema. Mboka wana soke leki, boko mwana ango bino moko, toko prezante yango. Tome kanano ko sunga bandeko bazo bunde la biso. Sino te, soki kaka bino boka ni mitema. Toza na bandeko kuna. Touta kuna.
mitolu na biso bakunda kunda bakoboto na biso balupango bakosili sa biso parce que ajona bango ezo ya chaque jour eko zonga pamba oyo makambo biso tomona yango te ata na tangu ya mobutu tomona bongo te ajona moko ba Rwanda ya ata tango Laurent Désiré Kabila zalaki ata kutu tango ye Hitler wana ya ya Hippolyte Kanambe ata zo bata mana sima Félix tomona yango te tango Félix a signé ba deal tokomi komona ba vieux ye cela veut dire moke se keria sa teki na tout batu bazo benga biso balobi moente ba Rwanda ba komi ko sala makamu na nko ba tapage na kata Kishasa. Tango yonde ko kangi mutema. Bana Limani, ba mama ba tata ya Limani, bana Swede, bana nini. Tango bino bo kangi mutema pona mboka, boboi kotele mapoto bunda pona mboka. Bozala ba ndeko kuna te. Boko zonga kasukuna te. E bongo lele so ba mindale ba zui decision. Ba benga na biso na mboko yu. Yoko kende wapi. Popo ye baka yango ke un jour eko salema. Toko zonga wapi? Toko zasu na mboka, to chika lika na oza Zairo, oza Bena Kongo. Me oza na mboka, to zana mabilite. Leno oyo na kati ya mboka na biso. Ba genero nyoso. Oyo ba ye, oyo swa dizaba ka FARDC. Ba généraux na nyoso ba zaba Rwanda tozali soki na 300 ou bien 400 généraux o bazana service ba Rwanda na kati ya Congo tozali soki na 300 ou 400 généraux bazo sana na service ba ya ba Rwanda ba kombo na bango ezali awa ba kombo ezali me mwana tanga ngo ezate oyo bazali kasongo na kanyama bazala bangoka babimisa bangoka kaliboso boe po bomona kake ba généraux ya ba congolais mais bazala poa moko te bazala fonction te kasongo bazala fonction te kanyama bazaki na fonction te mais ba vrai généraux oyo bazala service ba kele ko bomaka batu o bazala ka commandement bazali ba Rwandais. S'il vous plaît. Bazali ba Rwanda oyo bazala kati occupation ya mboka na biso. Tala lelo oyo. Colonel oyo akufi. Balobaki aza muta FARDC. Peuple congolais, ataku tutozanga pasi na mutema. Ataku tubakamati ba chemiso mabanga na kati ya mutema. Colonel wana oyo akufi. So diza muta aza muta FARDC. Komo na yeso ki boza na luna la tana lunette na tanga kombo wana bapia kinga. Soki rutekera, soki rutekera, soki rutekuru, soki kombo nini. Ba kombo na bangwa makasi. Kolonel rutekera, soki rutekera. Kolonel rutekera wana. Balabaka za muta FARDC. Lelo akufi me ebembe na ye zongi na Rwanda. Peuple congolais, peuple zaïrois. Si mukolonini toko la muka. Toko la muka mukolonini. Ebe meneba koko kunda na Rwanda. Me azalaki kolonel. Ya FARDC. Me akufi. Ebe menaye keko kunda na Rwanda. Cela veut dire que. Aza Rwanda ebe meneko kunda na kacha ya Congo te. Me keko kunda ma. Na mabele ba koko na ye. Bozo mwona dimasyon ya okipasyon. Bozo mwona dimasyon ya okipasyon. Oyo biso toza na mwona kati ya Kongo. Me lelonga na komona. Bandeko nangai. Oyo bazo bundisa biso. Biso tozo bunde la mutute. Tozo bunde la mutute. Biso toza ko bunde la mabele na biso. Oyo okipasyon Rwanda eyeko sala na kati ya mabele na biso. Biso tozo bunde la mutu te. Me bino boza ko bunde la mutu. Bozo bunde la Félix Tshilombo. Bino
nyo bozo bunde la ye. Me biso tozo bunda te pona mboka. Lelo yo bobi tumba ezali babomi batu na beni. Eske boko tika la koyoka ta chilombo atako tele makolo bayango te. Babomi lelo batu na beni. Chilombo akolo bayango te. Yango to sala tu pona kokango la mboka na biso. Diaspora to fungola mitema pona mboka na biso parce que ce qui to tiki kaka boye mboka na biso eko kende eza ko kende toza na soutien moko te mais chilombo ao kende ko senga ka ba soutien po bango bana mbongo biso toza na mbongo te toza to ela ka nzambe. Yango wanda bo fungola mitema na yaki leloko na koyebisa bino. Na yaki leloko na kosolola na bino makambo ya numero ya compte ezali wana. Na beni lelo ba bomi batu. Na beni lelo ba bomi batu ba panzi batu ba kati ba jeune fille, ba jeune garçon ba koteli bino na ndaku soki bo boye ko fungola ba beti bino masasi. Ba Rwanda, ba Uganda, ba Burundi, ba Tanzania. Donc, bango va envahir kuna à complicité à Chilombo. Yango na yenanu, eza mawape, eza pasi. Peuple congolais botala na niveau. Na niveau, tangu biso to koli na kacha mboka, o baza kolo balelo ke, Mobutu mutakoti sa ba Rwande, na kacha Congo. Meza mawa mingi. Mobutu akota ba Rwanda, temu takota ba Rwanda za ba mindele ba Belge. Atakutu Mobutu tanga kota ka ba Rwanda. Tanga biso toko kola peuple congolais, peuple zaïrois. Biso to yebaka ke ba Rwanda bazana Congo. Est-ce que tanga Mobutu akota saka ba Rwanda to saka no occupation? Biso to yebaka masasi na mboka wana, to yebaka génocide. Le lobby no boyé. Na yele le ko répondre. Batu oyo. Ba sali video, ba luba tuchi nyamulenge, oye ba luba tuchi nyamulenge, oye ba sali video na Paris. Na yeko yebi sabino, na drapo ya Mobutu, na drapo ya Zaïre, to yeba ka genocide te, na drapo ya Zaïre, to yeba ka occupation te, na drapo ya Zaïre. Tomona bakulu na te, na drapo ya Zaïre, toyoka ba poison te, na drapo ya Zaïre, nzala ezala boye te, na drapo wana, me na drapo yo, oyo ba luba tuchi nyamulenge, ba yenango, oyo wana ya Congo ya se, oyo ba Rwande ba yako chela biso, na drapo wana boyo kabye ba luba tuchi, Baluba tuchi, eh? Na lobi, baluba tuchi. Bo yoka bien. Baluba tuchi, bo fungola matoi, bo yoka. Paske to mona ki, marchi oyo, baluba tuchi basala ki, na Etazini. Tango Mobutu azaka na pouvoir, to yoka ta, Rwanda mokote, aloba kimongo, Toyoka ta Rwanda mokote, aloba ki ngwaka. Toyoka ta Rwanda mokote, aloba so ki Congo. Toyoka ta Rwanda mokote, aloba Swahili. Tango muze aye, toyoki ata Rwanda mokote, alobi Chiruba. Toyoka ta Rwanda mokote. Aloba Lingala, toyoka Rwanda mokote, aloba ki Congo. Tango oyo azali tiler oyo. Toyoka pata Rwanda mokote. Boni lelo oyo Chilombo. Soi disant président. Ba tuchi ba keko marché. Na Etazini. Bomoni bino moko mama wana. Muluba tuchi. Azako loba Chiluba correctement. Mama wana ya tuchi. Ya muluba tuchi nyamulenge azako loba correctement Chiluba et pas ya chef de l'état na bango
bango baza ko bundela mabele na bango biso tozo boma bango Félix fata la likam na bango peuple zairwa balobi vérité souka kakaka eye bana nzamba komi si biso place oya lingaka komi sa biso toye ba tribu ya baluba place uta yango moni bango nyoso tu baza ko sepela bako sepela na nomination wana ya Chilombo baza ko sepela na Kabila baza ko sepela na Kamere na Ruberwa na Janet na Zoe baluba baza ko sepela njoka toye ba kate baluba bauta na Rwanda s'il vous plaît pona nini mama wana lobika Chiluba pourquoi tuchi wana muluba tuchi wana alobika na Chiluba pwani ifala lo bana lingala ti ifala lo bana lingala ifala lo ba na français ifala lo bana munoko mususu alobi yango na Chiluba pona nini parce que baluba na ba Rwanda donc baluba bauta na Rwanda pona information na bino peuple congolais boye bango lelo tozala kinde ko vanda na ba donc tozala ko vanda na ba Rwanda santo yeba Santo yeba. Donc baluba bazali ba Rwanda. Bazaba Rwanda mutu moko. Donc baluba bazaba Rwanda yango wana boni Félix. Ateki Congo. Baluba bazaba Rwanda. Peuple zairo place mbozali bo yeba a partir ya lelo. Muluba azali Rwanda ndenge bomoni mama wana ake alobi yango bien na Chiluba alobi na Chiluba pe baluba basepeli meza mawa mingi bina balobi biso tozolata tozongi na drapeau ya Zaïre me tozongi na drapeau wana parce que na drapeau wana tomona génocide te na drapeau wana tomona makambo tozomona te Boye ko ebisa biso ke na drapeau wana mobutu asala boye na drapeau wana mobutu aboma ba boni boye ko bino baluba bolobi na drapeau wana batu bazwa ba deuxième mibiro na kati ya Zaïre wana na Congo ekolo ebala kabasi ebele zanaka eza baluba ti baluba batu babala kabasi ebele aboti bane ebele azako maltraité basi baluba kutu bazwa kabasi na bango na valeur te Ekolo ebala basi ba 3e ba 4e ba 5e mibiro ezana. Ya baluba te. Eza baluba te. Ya bonga na eko répondre bino. Baluba tuchi. Oyo boza na Paris. Baluba tuchi obo sali video. Bolobi biso tozonga li drapeau wana. Ya mona yepo na kwepsa. Omani drapeau na bino. Oya Congo. E drapeau ya Congo wana. E sali massacre. Et ça, le génocide na kati ya Congo. 18 millions de morts. Bazo zo ba nzete. Bazo koti sa basi kuna na se. Ba viole ba mama. Ba viole bana mike. Ya ba 8 mois, bana ba 3 mois. Drapeau wane yeli biso. Génocide. Kaka na drapeau wana. Baluba tu chibo yoka. Kaka na drapeau ya Congo bino botikali nango. Yango lelo eboma kamwe na sapu. Yango nakati ya kamwe na sapu batini mama na mwana balala. Kaka na drapeau wana ya Congo. Oyo tomona kotika langote na drapeau, tomona ngote na drapeau ya Zaïre. Kaka na drapeau wana. Sami Badibanga. Na Chibala. Na ba Rwanda ba boma bino nakati ya Kasai. Ti lelo bozo telengana. Baboto la bino bandaku, baboto la bino bokomi, bozo lala na libanda. Bana babeli ba koshe kon, kaka na drapeau wana. Na drapeau ya Zaïre, babo maga batukuna na Kasai. Na drapeau ya Zaïre, batu bakimaka bake exil kuna na Angola. Na drapeau ya Zaïre, batu balala kana libanda na seya batanti. Kaka na drapeau ya Congo. Yango babo maro tsichi manga, na drapeau ya Congo. Bozo landanga, na drapeau wana Congo, na drapeau a Congo babo michebea. Na drapeau a Congo babo marma tungulu, bakati ya mike mike babo akie. Na drapeau a Congo 95 force commune na maluku.
Na drapo ya Kongo baboma batu na tingi tingi. Na drapo ya Kongo babomi batu na wenzi sekli. Na drapo ya Kongo batu bakufi na yumbi. Babomi batu genocide na yumbi. Na drapo wana kaka ya Kongo. Francis Kalombo, Muluba Tuchi Nyamulenge, Abimisa Bakuluna, kaka na drapo ya Kongo. Na drapo ya Kongo, yango Felix ateki mboka, kaka na drapo wana. Boza koyoka, kaka na drapo wana, na drapo ya Kongo. Bota la ndenge Kongo eza salite. Na drapo kaka ya Kongo. Felix ya kosiba na bako zonga klasi ya kofuta. Na drapo ya Kongo. Oyebiko soki bozali batu ya soni. Omoni bino baluba tuchi. Kwa muluba nyoso tu azali tuchi azani nyamulengi. Soki penda boza bata soni. Boko keli susu kosala kaba video te. Boko sala video te. Preve se bimi, toza li susu kotia tembete. Karakter na bino, na karakter ba Rwande, eza ndenge moko. Eza ndenge moko. Boko kosa la ba video te? Boko kompare tango makamwele kakitanga mobutu na minicho. Mabwana soni te? Kaka na drapo na Kongo Felix ako korompre batu. Kaka na drapo na ya Kongo. Hein? Batu bazo soufri, hôpital ezate, eloko moko ezate, na drapo a Congo mboule beti ba nye bimi. Bino ba luba boza ba kakolo bate boza liba, luba touchi ba nyamulenge boza karakter ndenge moko. Yangona, boloba kike kabila komi muluba ya solo. Kabila komi muluba ya solo. A komi muluba te azalaka muluba banda kala. Pourquoi? Na ningina tu na bino ba luba touchi nyamulenge. Pona nini ba Rwanda bazako utiliser bekolo mususu te? Pourquoi bazako utiliser bangala te? Pourquoi bazako utiliser ba toba ndundu te? Pourquoi bako utiliser ba Kongo te bako utiliser bino pourquoi? Po bino baluba tuchi bino nde batu bozala commandement siko na kati ya Kongo. Pona nini? Ba Rwanda bako utiliser ka bino. Parce que ba yebi ke boza mutu moko. Boza makila moko. Boza mutu moko, boza makila moko. Sekele se yeba ni bo uta na Rwanda. Peple za irwa bo yeba parti ya lelo. Baluba ba uta na Rwanda. Bo mwani makambo eleki. Kaka na drapo wana. Wakati ya 365 uti na Kishasa. Ba beta ye ya ndenga kosakana te. Wakata boya kaka ye lisusu. Amona nakasute paske ba beta ye na ndenga ko. Ba leva wakata ba beta ye. Soki muluba musu tuchi nyamulenge kaso ngwabi kisaka yete. Nde wakata kufa. Pourquoi baza ko itilize bino? Ba ko itilize bino porani. Paske ba Rwande ba ye bibino. Eh? Boza ba escro. Boza esprit faible. Boza ba miyibi, boza ba ndoki. Yango moni ba itilize bino. Paske ko, soke zalaki, mungala, mende eroyo, masolo ese sila kikala. Me telma, boluka pouvoir, boluka, bozuite, okaze mona, mona ni yango bolobi te, totia mutu. Mama wana lobi na chiluba, na zo zongela. Bo elobe li bino nini? Pourquoi mama wana aza Rwandaise? Bake ko marche po toboto li bango ni nembwe. Toboto li bango bamboka wana mususu. Bake ko marche. Balobi biso ba Kongole ba tutozo bo mabango. Pona nini mama wana lobi ka na chiluba? Yifo la loba na munoko mususu ti. A lobi yango paske... Boza, mutu moko, muluba, Rwande mutu moko. Peuple Kongole, muluba azali, Rwande. Eza su li kambako tia tembete. Eza li kambako tia tembete. Ba masakre zako salema. Ba bomile lo batu.
président de la République, qui a joué l'obéla et l'autre côté. Et j'ai l'obéla et l'autre côté parce que. Tozo bundana ba Rwande, tozo bundana Félix aza Rwande, tozo bundana ba Taliba baza ba Rwande. Ba tenye soto ba komi ko bundisa ka bato. Boyo kibino moko nde ba kende ki ko kale dieta kabuya. Eza mawa. Eza mawa eza soni. Il fallait boya le 11 août. Pourquoi le 11 bo mona na kite? Bino ba twa makasi. Yo mwana mwaso eza na Paris. Oyo zo kanela ka bato. Pourquoi mon an a quitté le 11? Il fallait y aller 11 août. Hein? Donc, comme il faut caler la cabatou, ma combattre, ma. Sans mon nom, tu as aïe moko, bino bosa bino mi balé boke ko kale mout. Hein? Bakamati, bakale, dieta kabouya. Bae bisi dieta kabouya boy. Na miniti oyo. Loba kenga na za mouluba. A partir à l'heure, na ko soutenir du sou fayou louté. Na ko souteniri Félix di na niveau wana eza sonye donc ezo sala bino pasi ezo sala bino pasi eza soni bo yo ki si batu soni to mona na biso ki bokonzi mais oya bino baluba ko ezali ya soni ya soni ya koloba lisusu te ya catégorie numéro 0. Bino moko na bino moko na kati kuna. Toza na information na bino. Boza na koyoka na te. Boka si toyebi yango te. Eh? Toyebi yango. Donc bino moko miko kani la batu. Yango na za koloba. Balubo boza la ka ana lion. Boye baka yango na sina kende pa ya mbila. Mbila aza deja na plainte na nga. Na yebi sa mbila ke situation nyoso. Ndenganga na sotambola soki na zui problème na pesa deja ba kombo na bino eza na maboko ya mila ba kombo na bino ezale pa ya mila parce que bino boko bundela Félix biso tozo bundela mboka olie bokende bokita kuna na Congo bokende Félix apesa bino ba poste bino bolingi bongote biso to boye. Tolingi chilombo te. Chilombo azali muluba tuti nyamulenge. Bozali batuti ba nyamulenge. Makama ba Rwanda ba salaka. Yango bino boko sala. Seke boza batu moko. Boko niko kane la batu. Mebo ye baka yango ke toza na bino mayele. Toza na bino mayele. Boza na plasi boko kima batu. Te. Ha? Bino boko kompare tango mobutu na alelo. Yango to tangeli binoti. Na drapo ya Congo. Yango mema okipasyon na kacha mboka la biso. Na drapo ya Congo. Ba Rwande ba ngwana matongi na Congo. Na drapo ya Congo. Nani? Nani? Janet akomi mukonji ya sekirite ya Congo. Na drapo ya Congo. Félix nani? Kabila. Akomi roi. Na drapo ya Congo. Bazo boma batu bako aleve batu. Bwana sonita. Na drapo ya Congo kuna na mbujimayi na miniti oyo. Na kananga. Tala situasyon zoleta. Kaka na drapo ya Congo. Batini mama na mwana batambola na miso abatu na katia kasayi. Yo obinyo sali video. Kena drapo ya bozo ka sonita. Bozo na sonita. Excusez-moi, on a la tala, on a la tala, on a la tala. Ah! Bino baluba tuchi, soki bo zala ki vraiment batu, bo vandi bo kanise. Donc, bo koki atakou tuko sa la vidéo te. Le nom a ekipo na loba mingi te. Bo koki ko sa la vidéo te. Ba outa na Rwanda. Sekele na bino e bini ba koko na bino ba outa na Rwanda. Yango boza mutu moko. Baza ko itilize bino. Na ba Rwanda po bo mabiso. Ba luba bino boza ba Rwanda.
Bosa ba Rwanda ba yoka soni. Ba yoka soni. Peuple congolais ba luba ba za ba Rwanda. Ba keiko wele la mbongo na hotel. Mbongo na bango ba sala ki kampanye. O ba zala ki kokabole la kabatu. Ba zala ki kokabole la kabatu ba mbongo. O etika la ki. Ba kei na hotel. Hotel wana ba yemba kaba mikonzi nyoso. Membala ya liboso. Ezako leke la hotel la mwana ni soki wudi soli soki unini. Ezako leke la eko leke la gouvernement français. Mbala ya liboso ba yambaka ba libongo ba yaka ba sasu ba yaka ba tebele ba yaka kaka hotel wana. Chilombo na batune ba ke hotel. Bake soki ko kabola mbongo. Batu mususu ba sala ki ba t-shirt na bango ba tye elonga chilombo. Baba naki kozela ba pesa bango ba mbango, o ba sala ki ba maputa, ba o ba lamba ki, o ba sala ki ba sekilite, o ba bitu kala bango e kufa ki, o ba zwa ki ba ku, ba kei no ten. Bo yo kama kambu ya soni ba luba ba zo sala, ba luba tuchi ba nyamulenge, bo sala kande boye, to ba naki koye ba bino te, o mo luba muto alolendo. Hey! Tomona na biso ba pouvoir. Tomona na biso na mokirime oya bino za fin. Ata kutu bazala kalokoso ango. Ba kei na hotel, bitumba ebimi na hotel. Bango na bango. Bango na bango ba komi kobunda ba wele ni mbongo. Ba journaliste ba ye. Mila kwei na hotel wana ya bato ya lix. Mila kwei na hotel. Peuple Zaïra, bo yoka ban animal, bo yoka, sonyo baluba basali. Ba bengani bango notel, ba bengani chilombo na batunaye notel. Eza makambote ke, toye koloba poto tia komantel, non. Eza pendandere tozoye bisabino. Ba bengana bango na hotel. Ba bengani bango balobi na chilombo, tia kasusu makolo na ye wana notel, tena batunaye. Quel soni, président ya ndenge nini? Président ndenge nini babundi bitumba tango babengani bango te oy ezako leka na baluba ezali kambu mususu bo revese soni bo sali soni César Ngadi bino nyoso tuba bike batu bakepo basala ménage ba hotel ba ke sa ménage na ba chambre bango bazali. Bakuti ba fufu a masangu. Bakuti ba pondo a mai mai. Bakuti ba mito a Thompson. Bakuti ba pilipili. Oyo batuna bango ba lambela ki bango. Bake otike la bango. Bakuti na ba mito a ba mbwa. Un président de la République a zotambola na cortège na ina batuna ye. Na kati hotel. Loko la bango ba luba ba liaka kwanga te. Soka le fufu a masangu ta kolala. Te ba liaka loso te. Bango ka fufu a masangu. Ba memela ki bango no tetango ba bengani bango. Hotel la batu batiki yango salite. Salite s'il vous plaît. Ba baso basala o ba femme de chambre. Ya ba congolaise. O ba sala kakuna. Ba lobi suka na soni ya kosaka na te. Na kacha ba chambre na bango solo. Ya ba masanga, ba meli ba masanga, ba whisky, ba meli ba piripi. Eta botala, eta oyo baluba ba memi biso na kati ya mboka Congo. Eta oyo, donc bango corruption na corruption. Jano Kabu ya zo sala musala na ye ya corruption. Ba keno tena ba kwa kako bimisa trouble. Bakuti ba fufu a masangu, bakuti ba biloko e poli, bakuti ba milangi ya ba masanga, ba whisky. Loko bango nzoka ba kende ki tina ba fwaye. Bakeko luka batu kaka po ba ya ba sang papye ba tondi sal. E komi po ba futa batu. E komi po ba futa batu. Batu bakeno tel.
Soni oyo chilombo. Eh chilombo. Soit disant balobi yo kola bien. Ngana kokama kokola ukola bien. Parce que tanga bakena osumba na njunga ya. Ya mama na yo. Banani ba. Nani. Muto nani. Eliezer. Bakendeki. Tomoni lupangu nabilo. Eza nango lixite. Lupangu nabilo eza nango ka normal. Na limete wana. Tomoni lopa grave na kata lupangu pape tjeni tiseke di ta. Oye kwa hiko kamu sabato. Tomoni ya ngote. Mwako kola vyo kola ni. Kako na kombo tatano azalaki kolabo. Nani chisekezi wa ngulumba wa kanambi. Azalaka kolabo. Tomoni liksita. Oba tubasa. Felix akola bien. Akola bien na poto mutakola rabie. Poba nina kwa ngobi sonyo so tuto vanda kana poto. Ezaka na toalete oba benda kamai. Toalete nini Felix azaki na ngona nina kwa vanda kama. Soa diza president wana. Hmm? Akola bien na nini? Félix akola bien na nini? Po Félix alia akola akola kana fufu a masambu na matamba na mbwa. Biloko na bino yango anaka fufu a masambu mwa bitoyo makayebo a solo oyo ko bisanga akola bien. Soko bi Félix akola bien bomonga mongo mutu nalia kaka misuni di premier 30. Nalia kaka misuni, nalia kaka bamboto, nalia kaka minganza, nalia kaka nyoso. Bongo yako kompare nga na Felix. Bongo nga na kola nga na bilo. Nga munoko na nga na liyake loko wa mabete. Matamba wane kokota na munoko na ngata. Makaebo wa solo wane kokota na munoko na ngata. Ha? Alebo ebisa watu Felix akola bia na nini? Felix akola bia na nini? Pwoto mwani lupanga tatane zata ne loko te. Mwana ya kola bia. Ala komi kobeta bakula. Aya na mboko atanga te asala te. Azata na fish de pay te. Ale bolobi akola bien. Hein? Tongo mwona ba leader masamba. Bazaki bangonyo so tukula lela leader masamba zandengini. O kompare a leader masamba na Felix. Hein? Botika. Akola bien te akola na en normal lokola batunyoso. Botaka na ya zaka opoza na lokuta na moi. Opoza na butu ake na gwado. Ake ko zwambongu. Atika ta wesete. Na mboka na ye kuna na bakuanga. Ha? Atonga, atika ta ndaku moko atoli te. Tata ona tika te loko moko te. Nakata mkuna na mbujimai. Eba ngo Felix akola bie na nini? Felix akola bie. Bwata na soni ta. Ye moko tata tike loko te. Lupanga le limeta neza lupanga leta. Oye ba pesa kana mobutu. Hmm? Tata ona sa atonga tata eloko. Boko saka o docteur Androa. President ya mundiato. Oye keko yoki sabatu soni kuna na limani. Aje ayeko bete la bino mitingi. Oye zanga tina. Oba voyage na ye nyoso. Tsoka bimi amemaka 1 milyar. Felix webi kwa na ndoki. 1 milyar oyo memaka na Congo. Mais pourquoi bazo bengana bana bazo tanga te. Ba professeur baza impayé, ba maître baza impayé, ba maîtresse baza impayé. Ba futa kabatute, ba soda ba futa makate, ba foule tondi partout. Morgue e komo bimisa solo. Kura ezate. Moka salite, hôpital a malongate. Bon 1 milliard yo memaka. O sala kana ngoni. Hein? Emiya, oyo memi, oyo memaka na chaque voyage. Osala kana ngoni. Kaka ya kokorompre bato. Osala sonite president ako kosa lokola azako kosa. Hein? Onga ba voyage, boza ko lobangai ba voyage na ngai. Ba mbongo wana yo memaka. Ezali ya yo. Na groupe na yo, ozaka ko corrompre ba. Mais peuple a zako souffrir. Peuple a zako souffrir à Félix. Peuple a zako souffrir. Oyaki Félix. Ozo kape soni toza. Eske na tuni yo Félix. Mitinge pesa ki bango na sal.
Elle a ni ma longa oyo lobaki. Oyo ke chef, soi-disant chef de l'État. Oya koki ko pesa na peuple na ye. Mitingi nini? O MIR, oyo ngai, soki na bibi voyage en sotou na aga na MIR. Mais tala nenge mboke zali. Tala condition, capitale zali. Tala condition, ba tu bazo vivre. Oyo kata sonite, bino ba luba tuchi ba nyamulenge. Oye biko, toko bo manana bino. Loko la pe bino bo lobike. Boko miko kale batu. Boya. Boko miko kale batu. Yo mwana mwasi oyo. Yo mwana mwasi oyo. Olobi yo zwa ko kale batu. Na oyo akeye sali video. Bwana sonite. Batu ya pamba pamba. Bino bo yebinga. Yo yebinga. Muto a peso information angako. Akosa yo, na yo, na mutu wana wandenge moko, bino sotu bo zandenge waba Rwande. Awa toyeko bundela makambu, ya mboka, so kito zo finga Felix, paske Felix, ateki Congo. Oyoki, ya mo toyeko tele mena Felix. Asala kor naba Rwande, Felix ateki Congo, ya mo toyana drako finga ye. Congo eza ya biso nyo sotu. Ale yo ye, olo ba vi privé nanga, bongo so kina utaka limani, suko esalini. Nga soye na uta alimane sali nini. Soye ba nga ba na mikandate sali yo siko nini. Esali yo nini. To yende kolo ba makamba politiki. Bino bo yende na ba vi privé. Nga kutuko na zava. Soki kutu. Omane na minito. Soko zaki na ba informasyon na ngande bo sibo bimisi. Tango bako koka ko bimisa makamu na ngate. Paske bo moni lako. Na vana. Na zaraka na Lyon. Bo ya na Lyon. Bo tambola na banganda. Bo kende partout. Batu bako yebisa bino nga. Na ngana bino toa valer mokote. Na mutu a yebisa kibino makamu na ngaiko. Na yo, na ye. Boza ndenge moko. Ha? Tono bate pona nini. Mboke zako kende bazo mboma batu. Na mboka na bino kuna na kasai. Batina mamana mwana ba lalati. Esika moko na misu wa batu. Bakamata chefu kutime bakata ye mike mike. Baboma batu na kamo na sapu. Ha? Wana sonite. Wana soni tebi no maluba. Ha? O emia, emia na nina. Felix a ganyan. Pourquoi boza ko korompre moutou tou? Bino mo ningi batan sotou mandima Felix. Toko teleme la Felix iti na souka. Toko teleme la Felix iti na souka. Bato a pamba pamba. Ole bino bo kende, bino ba to makasi, bino ba metre, eh? Mutu loko la chura mboma, oko yon kaka sonite, mobali mobima ko lumba so la produit. Mobala lumba ka so la produit, produit eza de po na basi. Eh? Produit eza po na basi chura mboma. Opako ni produit mobali oteli, maboko nyoso to a mwindu. Ozo ka sonite, mobala lumba ka so la produit. Eh? Yo ya ko o finga kabatu. O kane na kabatu. Pona ni le onzo mona na kite. Le onzo mona na kite pona ni. Ifa lo ya. Yo kasi ko zala mulai ko zala mbinga. Ndo za makasi. Ha? Ba mede iboni chura mboma yo zwa. Mede iboni yo ya nangona kati. Oto yo kabino bato makasi. Ba metre nyoso tu. O boko souteni Felix. Bon, memena biso medaille combien na kati ya Congo? A part Roxy Chimanga to mona ba medaille auta na ngo bipai na bipai. Yo chura mbomo zala ba medaille combien? Boza e belona ba maître Nzala. Maître John, ozala ba medaille combien? Oyo mema na Congo. Oyo mema. Makasi na bino kaka ya munoko. Ifalebo ya bino mibali ya makasi. Le onzu mazela ki bino mamoni bino te. Le la bino bakomi kobata mapo bo kanye la kabato. Alo ya ngona yeko belela. Bana ya Hollande. Yoka son ayeko bwa kakuna. Boke ne na prefetiri ya Hollande. Boke ne kolobake. Soki mamoni batu. Ba yeko bwa ka. Ezali batu oyo swa diza president ya republike
ya démocratique du Congo, président ba Rwanda, ayaki na bango, ayena bangulu, bayeko bwaka. Bana ya France, bana ya Paris, bokene na préfecture ya Paris, bokene kolobake, président Félix Tshilombo, ayaki na batu ba atiki batu awa, batu ba bwaki bangulu, ba bangulu wana ba bwaki awa. Bokende partout, bana ya Allemagne, bokende ko signaler partout, yo kason, yo loko zaki ko finga batu kuna, oye awa. Tambola kana butu, mi déguisé, na moi, oko kufa yo kason, na costume wana balati saki yo, o etona be polete villageois moko boye, mutu ya wewa, auti na mbujimai, aye, oye, yo kanisa ki awa, eza kishasa. O kanisa ki awe zakuna epa bosala ka desordre na bino na 10000. Bo kende ko balancer bango nyonso. Bo kende na ba préfecture. Ngala ko kende na préfecture à Lyon. Na ko kende na ba préfecture nyonso. To ko balancer bino. Président de la République aye na bangulu. Atiki bangulu awa. Ba ko bwaka. Bo balancer yoka son. Diaspora nyonso pa yoka son zali. Bo lukaye. Bo betaye. Alors, bino bato boko finga bato. Na yo mwana mwosyo yo, okende ko sala ki ndumba kuna na beya. Na hotel ya beya. Soa diza, bana poto. Na bana baso ya teatre. Ba leki, aleki yo kutu. Yo mwana mwosyo yo. Na votanga kombo na yote. Paske eza, soki na tangi kombo na yane tinako fula yo. Omi yebi, soa diza, okoma journaliste, obunde la ka Tshilombo. Na yebi sa yo, lata kada o biente la kishasa. Batuku bano waba teatre, kutu waba teatre, ba lekiyo na kolata. O lata kabilo kwa marche. Mibali angopo zo zo akuna na kindumbo zo sala na beya. Osombe lo elamba malonga te penda ke forme penda ya mwona poto. Rien. Oko kitaka bongo, o soa diza journaliste, tala munoko muneno ndile li bulu. O finga batuba diaspora. Pona yo, benefisi naona kindumbo zako salo, zaki naona peperde, o longwa na peperde siko ye Tshilombo. O bandipeko sala musala mwa kindumba bandaka, la tamo bali moko azo kalikile yote. Lelo zui Jacques, lobo zui Pierre, muko lokuno zui Antoine, muko ba Rwanda nyoso tuba siba silisi yo. Ba Rwanda nyoso tu basi basi misi yo. Otika na polemiki obo zaki kwa sala no land. O kiti suko na kisasa. O komi na sida na yo. O ba Rwanda ba tikeli yo. O finga kaba diaspora. O lata ka biente. Na bala ba fia teatre. Bako lata kutu bien koleka yo. Swa diza mwa jika. Ba jika bi, ya binzanze. Bwana soni te, ba pesa bino musa, bo komi bino sotuka na ba mikro boy. Bo komi kaka na ba mikro, soni, tozo denose bino yangozo sa bino soni. Ata mutu moko azana poste te, bino nyo sotu, eza la batura mbomu, eza la batu nyo sotu ba diaspora, oyo ba taliba ya batuchi mdiamuleni. Mutu moko azana poste te, bozo ka soni te. Ba jise mubenga, bosa na poste ta, wakacha kutu ye kutu angani kutu ko, halo baga nesu te tel mazwa nkuba, ba beta ye kuna, donki mwalo ba susu te, a melama na ye. O kontra kutu nde ba zo boma bino, ba toa ya FCC ba zolo ba ngo bia ba ebisi jama, ba ebisi soki jama kabundi. Kontrole ba langaji na yo jama kikabundi. Sinon te, ozako bebi sa bo konzi ya Félix. Parce que biso ba tuto chaki Félix. Avant Félix a décidé fo Kabila. Avant Félix a se ama kamniso tu fo Kabila. Félix a zo sala na disposition na biso. Yo jama ki kabundi, ono biso toko simba maye bale na maboko. Me toko lakisa oke biso nde ba tuto chaki bino kuna. Bozo akango soni te, ole bino bako bunda na bato a FCC. Bino bokomi kokanya la biso, bokomi kokale biso. Boya.
Wana sonite. Bata FCC bazolo bango polele. Ha? Bata loko bunana bata FCC. Oba zako sambu sa chilomu. Oba zako minimizeye. Oba zolo bamakamu polele. Ha? Oba ta FCC babiba ngoba kofine bako kende kuna na na ku konstitusionele ko yeba na kuna. E pa ifayulo aganyaki. Ha? Bazo kango sonite. Ale bino, olebo keno kobundana bato FCC, o bazo sambu sa bino, babere rouge, bazo sambu sa Félix, babere vert, bazo sambu sa Félix, chadebi, asambu si Félix, o mususu soki komona, soki, soki Naomi, soki Naomi, soki nani, asambu si Félix, bazo kango sonite, soki boza bato akoloba baluba, baluba tuchi, boza bato akoloba te, boza bato akoloba te, président abino za marionnette. Président abino za na bokonzita. Bokonzina ya zaka ya voyage. Azongi kishasa. Banda sa koti wana. Apesi discours combien. Ana droit. Aloba kakaka soka zali banda. Na primatire ane lokote. Na sena ane lokote. Na assemblé. Aza ne lokote. Félix aza marionnette. Félix Azaki Zengi Oza Koyoka. Bako respecte Félix ne loko ni. Tokani saki neto zaki kwa. Baluba. Baluba ba. Bo revese bo keko liya fufu penza. Na kati hotel aba tupe bo tiki degelas. Bo abato akolo bate. Bo komi kokanye la bato. Biso. Oh, bo pesi biso sou forcit. Toza ko multiplier penza ba marche. Tozo kene na Belgique. Tozo kene na Belgique. Bino bato makasi. Po nanini le 11 bo mona na kite. Ifale bo mona na le 11. Ifale bo ya bino sotu batu bo tchaka munoko. Bo ya bino nyo sotu. Eh? Bo ya le 11. Ifale bo zala. Bo mona kinege bo betami. Bo mona kinege bo betami. Bo la bino bato makasi. Bona ni bozwa ki tante ya kubunda na ba diaspora. Ale makambo leki, bino bo komi kukam. Omane wa bino bo sala kwa neza deta. Ngana tambo laka bie. Ava yo atake nga ngane mtu na kwa atake yo. Osa koyoka. Bino bo koboma ngai, mengana koboma ta moko. Donk ito komi na pwe wana. Combattant nyo so place bozali. Bo yebake, tozana batu oyo bazako luka kobundisa biso. Bo telema partout. Na Paris, na Belgique. Na Hollande. Partout. Na Suède, na Danemark, na Finlande, na Allemagne, na Suisse. Na Canada. Baluba bazaya biso te. Bolinga te za bongo. Bo huta na Rwanda. Bo yepo bo teke la biso mboka na biso. Toza siko na trois langues. Totikali na Lingala, Kikongo na Swahili. Chiluba eza ya biso te. Chiluba eza po na ba Rwande. Chiluba eza po na biso te. Eza po na ba Rwande. Yangona yeko bele la lisusu. Diaspora numéro ya konche zawana. S'il vous plaît, to ravitaye ba mai ba zo soufri. Bo tala makamundenge zako kende. To zako kende na viraja suka. Ta ya ko perdre exacte. Lele pende na yaki pona koloba mingi te paske. Sante zama mo boulou. Tanso zo tungi sanga. Men alo oblige fona loba. Na alo oblige fona ganga. Parce que ce qui te vendit, toza ko mona baluba tuchi, ba nyamulenge. Baluba tuchi, ba nyamulenge, ba nini ba teke la biso, ma bele mboka la biso. Kaname, soit disant tango zalaki président, totika la ko mona avion ya Rwanda te, lela avion Rwanda e komi ko ya chaque semaine. Et tiki ba Rwanda, et si m'injele kei. Ba Rwanda ba komi ko etoufe ba tunakata kishasa. S'il vous plaît ba ndeko nangayi. O tozo lo ba mikolo nyoso.
Bobe nga bandeko na bino bako ebisa bino. Na ville ba Rwanda, na cité ba Rwanda, ba Rwanda ba komo sala makamu nanko, ba Rwanda ba komo beta batu masasi boye. Ba Rwanda ba ni baba na action. Soki toza ko senga boyoka boyokela biso na ezapo na mabele. Tokanisaki ndenga bango ba luba bazaki kolobake, biso nde toza ba vrai, nzoka bazala bango ba vrai ba congolais te. Ba uta na Rwanda. Histoire de Sirito et de vérité. Etienne Tshisekedi. Yevu taboma Lumumba. Abenga Lumumba krapo. Yango nako kamwa lelo oyo. Bande kona biso ba tetela. O biso toza ba kasaye. Yo mu tetela nanga mongo tolo baka munoko mokoti. Lokola bo lukaka mboka boke neko vanda bo zwate. Bokele ko diembe la buno kuna na kasai. Soi peyato tali biye boba kasaeta. Botika komi koti saka na wakambwa kasai. Po eza soni. Muta boma Lumumba kasi ye wana muta sinya benga. Abenga Lumumba krapo. Eza ti Etienne Tshisekedi. Tata wana bomi batu kombien. Na mbujima iba kasho asa mabele. Nani asala yao. Tata wana. Tata wana bomi batu kombie. Na ponga bie papa chaka batu basinga na kingo. Nani ya boma batu? Etienne Tshisekedi. Tango ba Rwanda bazoya. Etienne Tshisekedi bimo tika bango ba kota tuku solola. Po aye baka ba ndeko na ye. Tata Etienne Tshisekedi kene na Rwanda. Etienne Tshisekedi kene na Rwanda. Peuple congolais to fungola misu. Na makamona zoe bisabino. Vérité yebani ba luba ba uta na ba uta Rwanda parce que baza caractère moko na ba Rwandais. Alors batu wana bokoma ba livre. Peuple zairwa. Atale lo biso to zate. Génération ekoya sima. Bana ya bakoko na biso ba yeba histoire zo le ka minute oy. Bato mayele bo sala livre. Bo tele pay baluba ba uta na Rwanda. Lelo peyi na biso eteka mi likolo ya baluba. Lelo baluba ba Rwanda ba komi kolo ba chiluba. Donc il confirme. Yango Felix ateki kongo parce que yebi ke beza ba ndeko na ye. Bo koma ba livre. Bana na biso ba kotoyo, ba to mayele, bo sala ba livre. Si ma ba mbula ta biso to kufi, ba koko ya ba koko na biso ba ye ba histoire le ki na Congo. Oyo ba luba ba sali na kati ya mboka Congo. Ba kamati mboka, ba kamati ba teki yango po na nomination ya Chilombo. Po ba zwa bo konti. Ba so sa ba tapage ya mbongo. Tandis que ba tu ba so soufri. En tout cas, vraiment, bon panzeranga vidéo hoy. Bon s'abonner vraiment massivement. Vidéo qui est partout. Naza kobele la. Naba mboka nyonso. Batata na biso batoma yele. Bon sala ba livre tika la libela na mokili. Tola ki sabana na biso ba koko na biso. Ke tozalaka na quatre langues. Tozalaka nekolo moko boye. Eteka mboka. Ba yeba yango. Mais bon, il y a pas place tant que n'a bino. Guerre civile ko bima ya makasi. Oyo bino baluba boko koka ko supporter yango te. Toza ko tale la ba mai mai. Baza ko avancer. Kolala ko la mukato yebite. Toza ko tale la bande ko na biso ya kutumba. Toza ko tale la bande ko na biso bazana kati ya zamba ba leba rakuda. Toza ko tale ba toso tu bazo bunda. Mais bon, il y a ba ka yango. Histoire oyo ko kende mosika. Likambo ya bino baluba bo sali na kati ya mboka ya bakoko na biso. Bo prefere mboka kende na maboko ya ba Rwanda. Po na Felix ba nome ye amataka na tapis rouge. Atambola ka na avion. Felix aza na bokonzi te. Yango bokomi ko corrompre batu nyonso tu. Batu soki mutu batu ba boy. Bokomi ko luka batu. Ndenge bo sali kutu bo fungoli biso lisusu. Nga ndenge nazali yao, nazali bien armé.
soki na mono zo ya diboso nanga ozo na ndenge ke oyo ko kuta na nango kuta ni nango soki boko boma bobo mi na likambo bibemba bato ko lala ezala ala poto mbila ezali okura na nyoso ndenge nga na tambola na pesa komo ya ba ya baluba tuchi nyoso na yebi simbila tu pembi la yebi mbila yebi epa nga na vanda ka awa oza koyoka bosala ba livre bato mayele mboka oyo eko koma ma livre ya munene to bundi na baluba to kanja ki baluba bazaba ndeko na biso njoka baluba bazalaki na bango baluba tuchi banyamulenge bazalaka banyamulenge bakoko na bango bautaka na Rwanda yango moni ba utiliser bango balata kaka kombo ya baluba balata kaka kombo ya baluba pourquoi ba Rwanda bakona ta bakomba ba mongo te pourquoi ba Rwanda bakonko lata bakombo mususu ya mikolo mususu te bazako lata kaka bakombo na bango bazako utiliser bango kanya masiri si batu na kati ya Kinshasa Kasongwa siri si batu. Bruno Tshibala ndenge moko. Sami Badibanga. Baeko koma lisusu na Felix. Donc baza ko itilize bango. Paske baebi ke baza ba ndeko na bango. Alors yo jise Mubenga. Ozali Rwanda tuchi confirme. Jise Mubenga. Rwanda tuchi. Didi Kipumba. Rwanda tuchi. Boza ba Rwanda. Yango bo defandak. Mike Muluwana Espagne. Rwanda tuchi. Bozaba Rwanda. Confirme ba komata bo tele matabunda na batu oyu. Bazaba Rwanda. Eza susu ni kama kobomba te confirmation bo mwani yango ne tazini. March oyo. Ba Rwanda ba nyamulenge ba salaki. Bazolo ba nachiru ba sela vedir baza mtu moko. Yango na yaki. Na yaki lelo kakapo na koloba. Oyo akeneki kwa sala video. Pona drapo ya zai. Bwana solita. Eske mino pena baluba boza bata koloba. Boza bata koloba. Ta. Soki boza ki bata koloba. Bwa ki bato bada soni. Boko fana na bino kaka nye. Metango bino bozo repondre biso. Cela veut dire ko. Ezo suwa bino na ndenge ya mukiete. Me boko suka. Boko suka mutako bangi sa mutwa zate. Nga yo sale linga video. O sale linga video ko. Nako sale la yo. O fingi nako finga yo. Tika ni mutakala nga nako tike lo su mutakala. Mutu moka zana leso ya ko pesa nga azate. Pona mabele wana. O mabele na biso zako kende. Ba Rwanda ba mvahiri Kongo. Yango na yaki kaka koyebi sabino pon effort de guerre. Numéro ya konti eza ko leka. S'il te plaît, toza lisusu toza ko zela, dati oyo, peuple mukonja ako tia pona toke ne marche na Belgique, na ambassade ya Rwanda. Donc toza ko bunda na bato ebele. Toza ko bunda na swa dizaba ndeko na biso moko propre. Oyo ba teki mabele ya Congo. Yango nga osale linga video. Nako sale la yo. Nako banga mutute. O repondre nga nako repondre. Paske boza ba antivaler. Boza ba ta corruption. Bozo vivre ka na corruption. Me yeba yango ke biso to zali li kolo na bino. Paske biso to wana verite bino wana masonge. Tango boko nuka bo bundisa batu. Paske ezo beta bino. Peto ko lembate. Bana ya limani. Bana ya de partout. Europe nyoso to za pembeni. To sangana lokola mutu moko. Soki balobi march to kende biso nyoso. Soki balobi march to tele ma to kende. Baluba bateki Kongo na ndenge ya mukiete. Lelo oyo na bokonja Felix. Entourage ne baluba. Ekolo mususu ezate. Est-ce que bozo ko trouve ngwa za normal? Ekomi tour na bango. Ekolo mususu ezate no tele bango basala ki kuna kaka baluba na baluba. Siko biso to vanda to tala ka bango bazo sakana na mbango ya Congo tandis que batu bazo souffrir. Kuna na beni babomi batu. Hein? Makileza ko continuer ka kotanga.
lelo na ben ba bomi ba jeune fille ba pakati bango maboko ba pasoli ba tuba mitu toko vivre boti wapi peuple zaïrois peuple congo congo oya kaya sete oya bango ya seza li congo oya biso ezali congo lelo so to libere mboka na biso toko zonga na congo oya ka congo bena congo tout ça la mobiliser totalement le corps à mutu moko et ça facilité ya ko vanda boye ya ko loba katango nyoso bitemi na biso na minute oyo bateki congo ezali baluba toko tiali susu mai na muno kote ezala yona solo la kana o bien soko moni ngana njela soko ko leka leka na yo po mutale saka mutazate ezali kambo mabele. Ezali likambo ya mabele. Ezali kambo miziki te, ezali kambo mwasi te, ezali kambo ya mabele. Ezambo kanabiso ezako kende. Botelema. To sauve mabele na biso. To soutenir ba yakutumba, to soutenir ba mai mai. Parce que soki to vandi boy, tu nomboza na mbongo na ye. Au moins, ils ont occupé bato. Ils ont occupé dans les peuples. Pour que les gens soient bons. Ils ont occupé la Kabila. Ils ont occupé la Kabila. Ils ont occupé la Sala. Kayango ont occupé la Kabila. Kabila a occupé la Kabila. Félix a bongi sa mboka wana te. Kabila a occupé la Kabila. Félix a occupé la Kabila koko tiki le tante. Alo biso toko kukana. Toko lembate. Toko tele mayangona yendi susu na bato yo. Yoko mbato zako lo bato yoko luka dialog. Fayulu faso basala dialog na ba Felix. Moza mayele toza liboma. Muto yo zako luka basala na ye dialog. Ye moko akangami na ba Rwande. Azako lo bake Kabila za model. Ya prefere na Kabila. Ale yo ye onobi nini. Fayulu fomba ba yokana. Fayulu fomba yokana, oko luka dialog. Soko so komi no korompi. Si manza la kene na ona kote atilombo. Teka batu tranquille. Teka boya o traumatize batu papa, s'il vous plaît. Oba naka bitumba na obye. Tango komi a kote kene. Teka biso tranquille. Ye moko felisi, azako sepela. Ake kuna na limani. Alobi, Kabila za model. Lelo Kabila komi model. En tout cas, peuple congolais, soki bolati kandate. Soki bolati kandate na makambo Felix azo sala na kati ya Congo. Hein? Bon botika na kabiso to ganga kaboza pas. Mboke za ko kende. Biso nyoso ndai toza na kati ya poto awa. Toza na bandeko na Congo. To uta kuna. Ba para na biso bazali, ba lupangu na biso ezali, ba noko ba tata mosi ba leki baza kuna. Lelo songo yoki ke ba bomi bango. Si mando telemi, na tanga bazolo ba keto telemi to bunda Congo bolingi na binote. Hein? Lelo soki gere koti na kata mboka wana. Eske yo kukata kutombo la semulo lia. Oko kukata kuzwa ya utango lia. Oko kukata kulala pongi. Donc Felix na tourage neba zo sepela na mbongo wa Congo. Ale biso sufoto zo sufri. Peple kuna zo mona pasi. Batuba zo kufa na hopitala zangi ata san. $10. Pozo a traitement mutu akufi. Moutaza koufa l'hôpital parce qu'il a zangi $10. Est-ce que vous trouvez un mot normal? Mais Félix a zako corrompre batou na poto. Félix a zako sala ba lix. Hein? Tota la ka tota la kaka boy. Yango na yaki kaka ko motive bino. Na yaki kaka ko luba. To force na biso moutou te. Ke moutou moga tcha $10 te. To force moutou te. Mais oyo, a moni ke makamonga na lobe touche. Oye aza na souci ya Congo. Numéro à compte, eza wana. Diero. Soki tozali, diero, ya lora soko kwa lobi. To sala geste. Le reste tikali, ye ako sala. Ya lora soko kwa wana. Eska vana kana Congo? Ayo ki kaka souci pas ndenge tozo lila. Moitié mongo, moitié angolais. Moitié congolais, zaïrois, moitié angolais. Atali souffrance, atali ketozana moutoute.
Yango yemta ko ako ravita e ba mai mai. Alors miso to vani na diaspora awe no komo to salate. Mais yo muto za ko boya ko cha dielo. Ozala bande ko kuna na Kinshasa. Ozala bande ko na Equateur, ozala bande ko na Bakongo, ozala bande ko na Bandundu, ozala bande ko na Kivu partout. Modèle ba Rwanda ba soboma. Lelo ba palanga ni partout na deal oyo Félix akene ko signé ya suka. Ayebisi ba Rwanda na alisu na likama kosala te bo sala obino bomoni. Boza ko yoka na munoka président de République, aza ko lobela ta makambo ya Congo, ako lobela ta makambo ya Est. Parce que tika yango ba dilo ya sala ki po ya tamula kana tapis rouge. Félix soki yo kufite Félix. Chilombo, chilombo. Ah, soki yo kufite. Lobaka nzambe. Nzamba biso tozo bele la zana bomo mteme. Soka zana bomo chilombo. Nzamba zo tala paso biso tozo kana kacha mteme. Na mboka wana lebino baluba boko dondwa. Jano kabuya zo dondwa. Boko mi bino na mbongo. Me toza kaka awa. Toza kaka awa. Bazoba banti valero bo kene ko sala video. Yangonga na repondre bino na sali contre-attaque. Pona drapo na bino ya Congo. Drapo na bino ya Congo. E boma bino na Mbujimayi. Ba kata chef koutumye na bino mike, mike, mike. Ba tinda mama na mwana ba bima na misu abatu. Kaka na drapo ya Congo. Oyoki yango. Na drapo ya Congo tile lo bandeko na bino ba otele. Bozo anani soya bandeko na bino te. Oyemi kebo mtema mabe ya kosaka na te. Na drapo ya Congo ba bengani bandeko na bino kuna na Angola bako terengana bako lala ba mona pas. Kaka na drapo ya Congo mbujima eza londende molili. Ti Félix akolongwa wana ko mbujima eko tika la kaka bongo. Kananga eko tika la kaka bongo. Alebo ako tira batu minoko. Merci peuple congolais. Mutwe bandiko beka kande bandiko ya makamso ya mabeko yako bima na munoko. Na sengi minoka merci. Bo sabone numero ya compte ezawana. Toko mina mbala asima. Ciao.